Vraiment, Flore Banga Balisi. A tout kalelo. Flore to kabola mbongo. Oh, zolambe la meje awawa. Lelo ba deze eko yinda meje le voli bino so. Alonso soni ya ya. To ako ya to da ko sepe la. To ako sepe po mwa na bisi ya mibale. Alonso bino soni. Kuto sepe ato ane sengo mingi. Po mingi. Pra ba mzuba ba sani ya ngote meya sepe di sibiso. Na neto sala ki po na ye ye pa bina. Kote kwa tatana ngabo ete. Ifu. Bonjour, bonjour famille, babi, bonjour, abonnez à Rosyne mutshopi officiel partout dans le monde. Moni bo mona na sima na ngane, bo mona nini, bo senti ka fête leleza awawa. Na minute oyo artiste na biso Flore Bangu. Babi Flore Bangu motema ya papa dadi fundu motolo lendo motomoko bien. Babi Flore Bangu lelo abalisi. Eh! Yeswe! Nzambe na ngapo ani na bote na retard. Lelo Flore Bangu abalisi mwana naye ya mibale lelo bayo ya kopesa biloko eh nzambe ngabe lelo mama lek na ozo mwa 10 francs lelo yo bayo kopesa mwana ya Flore Bangu biloko ya libala. Cela veut dire que lelo eza mariage coutumier ya mwana ya Flore Bangu ya mibale eh kobote lengi. Lelo Flore baoya ubala mwana hii. Nzambe. Ah, te nzamba ajiste. Nzamba amalamu. Felicitation Flore Bangu. Otangisi bana, oedike bana kitoko. Bana baboyi na baba sente bango. Bana babite mama na biso, papa na biso. Banyo kama po na biso. Lelo pena ifoba sepila. Eh, lakisi mena ke Flore Bangu. Pena mama na bango. Pena babala. Estela vedi. Pena bana pe baobala bango kwa. Leo toza awa wanangaba sava yinda. Tozi ya babokilo. Na minto tozi ya babokilo. Babokilo baana nzela. Babokilo baana nzela. Tozi la bango. Po masolo e banda mwasi abima. Vrema. Ya zoli ya rakaka. Ma zoli ya bilo ya babokilo. Ya mefuna zwaya za artiste te. Na ya zwaya lobe la. Eh, yon to se babo kilo, mariage religieux, bon se lango kalate, hein, nous en bas sungabi so kalate, mariage religieux. Mais c'est bien na Rosyne mutshopi awa bonozwa, toujours baba, actualité nyonso, ben venime bele ka awawa. Babi a ezalaka ba folemi kite, ezala bonzambe pe, ezalaka tine siko. Le losko toana page rose, page sengwe libala. Mouninga bali se pe la e. Baya ya e, ba artiste comédien ba kolisi bana e. Na baoko bala bozo asko bandeko bozo malo mboto bomo na malo mboto atika Flore Bangu te bozo bandeko nyonso na fami ba tata mwasi ba mama lek ba mama kuluto babi bazo ya malo mboto tomoni pa Flore Bangu a nini bozanga makamte ba pa Flore Bangu tai pa na bangu Flore Bangu kobote lengi za vraiment maman nyoso ta boti mwana e alukaka alukaka aza sweet ya fou ya malam ya biso mwana biso a decevoir biso te ba sente te abali lelo esa journée coutume bayo tika bilo bata te ya te zato mosele ya kote rite to zela to sa na tete de ville kamin te pour mona ba invitation e komi la bino lelo esa coutume esa de famille bazo bazo pour remettre
biso biloko tant que ma maman flor banga balisi Maman, vous avez un Kitoko. Batata mwasi batata mwasi batata mwasi apele yo makusa awa leo toza pota toka batata mwasi awa wa mama kunutu ma puto lo bini nye nazana esengo kona meje meje ngoi meje ngoi nalela yo na nzembo nzembo wana Mama tomoni o zo lambela meje awa wa lelo badeza ko yinda meje lo ngoli bino so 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 ni aya to ago ya to ba ko sepe la to ba ko sepe po mwana bisi ya mibale a lo ngoli so so ni to sepe a to ane sengo mingi po mingi pa ba mzuba ba sanya ngote meya sepe di sili so na neto sala ki po na ye ye pa bina ko tika watatala ngabo ete ifu Première position, première en avant, toujours mal. Alors, moi, ils sont solides. En tant que j'ai mon tournoi, surtout dans le quartier, dans le quartier Avenue, qui pata, numéro, qui m'a oublié. Vraiment, tout ce que nous avons fait, les lots, tous les liens, tous les mêlés, tous les anciens, nous avons pas mouli, il y a pour les candelots. Aïe, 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 aïe,
mwasi na bango na uta kiki mwana mbo tati oti kikuti eh na uti kikuti yaya kisala mungu tu mkikong me kusana kishas me bando mbeje kula linga chi me kumbi kusa utuba linga frema mwe na kiesi ya mingi ba benediction please en tout cas bravo pour la meche yangwana na zo bina na zo na mzuka tala pisto eh inda kae Mais oncle, vous êtes artiste, mais quand on a un artiste, vous êtes artiste.
Flore musu obengisi bamote pourquoi to bengisa ki to yebisa pe mo ebika makamba onde koma ninge koma ya mutema ma besa na loisir mais bamusu bakoma ozongo ya ba en mobo donc to boite za to fongo porte na mutunyo so ba ba ya ba ye o pe ba ya te ba ye te kenda ba te tika la ba ninge so makamba na ba artiste ba longo la ka esprit wana mbo ya ko boa ki sa ka ba makamba ba collègue na bango za bien te te ba le bi ba ya na religieux peut-être o za continuer hein. Mais ça là, il bon ça sont bon dans ce religieux exactement OK ouais. Ah, quand bon, ça va sur la bonne la continuer aussi là. Ah, voilà ma prestige. Quand muninga azuli kamba bengio, il faut y attendre le répondre était à bientôt. Ah, c'est un mutshopi. Yo vous devez bien avoir expliqué au testaro et bien un régnant dans monde wana. Mais toi na taba en tetoani na ta ku bali satan sia. Merci. On était mes vies. Ah, donc. Allô moto bon. Star. Oh le bani de moi non. Oh bino na ebozande ni. On est neki na ngai. Di abalé ko niyo se baba on neki chasse ya nenga. Abo baba ya photo. Ya mo si ko. Ya mo bi bani ya na baba bo kilo baya. Na liya blo wanga mo na bedi bango. Ya kilo onde mo neki na ngai mo na ngai oy. Ayo kisi na se na desi. Banana ya ke azoli. Oh, yeah.
biso